Toba na Congo mobimba, monde entier, en Congo Brazza, Angola. C'est moi votre humble serviteur de Bora Efinda la Kassar du Show. En nini sujet na ngai oyo ekoki kosepelisa bino ata mokie mpe na mibali mpe bazalaka faible, bakokaka te na basi na bango na mbeto, esukela bino elimba pa. Soki omoni obandi na mwasi, omati na mwasi na mbeto, obandi kaka bomoni te, dans 2 minutes obwaki mama, oza mobali te. Mobali fo mwasi asanti oyo ekende na wuti oyo tobima na mobali, mwa mobali na nga, nazalaki na mobali na nga, be libumu ekangami nga. Fo mwasi asanti, fo mwasi alela. Yo bandi na mwasi, omoni te, omoni 2 minutes obwaki. Kende mpa bamédecin, oke mpa banganga na biso. Biso tobi na monoko ya biso bangala ya kingala, oke mpa médecine bien, banganga aconsulte, ayeba nini ça ne va pas na nzoto na yo, ayeba nini ezosimba te mpo okomelaka te, okoma faible. Ou bien so omoni oke kuna mosuku, oke na bana bakisi na biso moko ya mindele te, ya biso moko baafricain, oke na bokoko, oke koyeba, oke consultation, bayeba nini ezosimba na nini ezosimba te. Papa, comment ti omati na mwasi na mbeto, ewumeli te, mbala moko pio obwaki mwasi? Fa esati peke nauti ozala na mobali na nga, nauti ozala na mobali, tosali mpe mambo ya bien biso mibale na mobali na nga. Oke kuna bilakisa bokoko na biso, so omoni neti bao biso ta mosusu ankolo oyo biso tolobi aya ezobakisi na biso ya bokoko. Bana poto, baoyo mpe bavanda a na Kini, baoyo mpe babotama na Kini, bokenda na mboka libanda, boyebi ankolo, boyebi kitamata, boyebi na biso bokoko ndenge esalaka, boyebi yango bien. Oke, bobengi bandeko na bino, bacorrespondant na bino bazalaka a na Kini, bosabelani boyeba il faut komela bakisa bokoko, batangawisi wana. Euti ozala mwasi, basanti te nde mokuti obima na mobali, moto oza mpenza na mobali. Yo bandi na mwasi, elimi te, mbala moko piu overse. Eboko okóma na deux coups journée to trois coups journée, yo sukaka na kuma na lembi, olembi, ozosali mosala motu mobima, nzoka kaka 2 minutes ya pamba. Boya oyo bazwa ba 30 minutes, banda banda kaka okita te. Fo bokende, fo bozwa mpenza traitement ya solo na bino. Mpe basi oyo botikaka mibali na bino basala, bosungaka bango te. Akomona mobali akokoka te, yo moko simbo na loboko, omemi ye mpa monganga. So omonisa nzapa, omemi ye na kikoko na biso oyo ya biso baafricain. Toyeba mama totala lokota bahôpital te, bayebaki hôpital te, bayebaki bamonganga te. Bamonganga bango ezalaki bakokoko na biso, yango biso tobanda kosalela bamama ya biso akanga bahistoires na biso. Toyebi mpe bamonganga, problème eza te. Omemi epa bamédecine, aconsulte ye, ayeba problème esali papa mpona nini. Po jamais okozala na mwasi na yo moka na bino na mwasi ayo epesaka kukamba lisusu oyo akomisaka esika lelo kolinga te. Soki operdre eloko oyo olingaka, fosala nyonso mpona ngo. Oke, mwasi oyo esenga isage, obaka nini, obaki, esenga isage, omela nini, omeli, po oyo osatisfaire kaka mwasi na yo. Bino mibali oyo, bino bozala boumelaka te. Papa, linga oumela na mwasi na yo, akokota pénis na vagin mwasi na yo, asanti peke non, eloko mokidi ekoti ngai. Bino kaka moke, ça ne va pas. Mobali abonga pinya moke te, bafo pénis eza monene, ça ne va pas. Okenda bokoko, okozwa traitement. Hémorroïde ezoboma bino mibali makasi, yango ezokolisa bino bapénis. Fo botraite yango bien, fo vraiment kotraite yango. Poso botraite yango te, ça ne va pas, esimba te, esimba te. Omona na ozozala mwasi nanga te, ozozala na ye te, otya ye te, ozozala ye oyo opesa mokongo yo, akende akoluka moto akomisaka esika ya lingaka, akoluka moto asalaki na bien. Biso basi tozala bongo wana, oteka wana secret na biso basi na oloba na bino boyeba. Moi votre humble serviteur de Roi Efinda na Cancer de chaud, eza nga, j'espère beaucoup. Yango nga oloba na bino, fo boyeba eloko nini bino bosalaka. Yo omonaka ça ne va, mwasi alinganga nini, alingaka boya bino mibale, boya kopesa bongo, akende mpa moto mosusu. Donc kozwa te, surtout biso basi tolingaka bakomisa biso esika biso tolinga. Bambongo eza eloko te na bolingo wana, oyaka soki nsima bambongo. Nyonso oyo oyebi kaka biso basi tolinga nyonso ali ya na nsima, mais liboso ezala nano kotia oyo na monoko na biso bapoto baloba lopoto eloba rapport sexuel oyo biso basi tolinga yango wana. Il faut mpe nazala certifie boso nasala rapport wana naza certifie te, nosala kati wana oyo tosala garçon akomani kaka motuka tosala biso kaka apesa yanga momena na motu nanga azala apesa yanga mbongo te, eloko te, akomisanga esika nga nalingaka, akoma ozwaka akosala eka yo omonaka mwasi alinganga mingi, nasala ye kosala eloko te. Fo mpenza osala mwasi, mwasi bazati aleli nde mama bola okokotambola te buluke nazanga te oyo mwasi osatike wi soki omipesa livaka papa yo mosima nzela moto atindi te, moto aluka so nzoto ezaka yo moko nzoto osili nzela okeluka na docteur baconsulte nini, ça ne va pas, pourquoi okoti vraiment profond. Soki ça ne va pas, okeba baperso bateka bakisa bokoko, otuna bango mpo bango bazalaka docteur na biso ya mibale na ntango akala komaki bayeba bango bayebaka bazali mosusu te bakende bango oyokoti surtout na bango tala boye tala boye so na mwasi na ngai ayokaka bazomisaka boye mpona nini, mpo azala ndenge mpo nasala ndenge mpo azala bien to mpo nazomisa ndenge mpo azala bien. Okoti vraiment bino mibali oyo kosala basi na bino bien te, esukaka na kopecana na betaki, obetaki ye te, osalaki ye eloko te, aomonaka normal kuna akenda kozwama bien koleka oyo obetaki ye, osalaki eblo te. Je salue beaucoup mon PDG Ali Madina, mon cordon Jimmy, sans oublier mon montage comment? Aurélie Basoko. Ah? Aurélie. Aurélie Basoko. Monteur. Sans oublier mon monteur Aurélie Basoko. Nakosani lisusu te leki ya motema jema bate yo salema plein leki nanga nalinga yo makasi, oyebi bien oya na yo naolobela yo. Mibali oyo bazalaka baimpuissant, aomonake nauti kosala mwasi miloko te, yaya okende mpa badocteur batraite yo. Emoko ezobeta bajeune lelo ebele, ezosopa bajeune ebele, emoko oyibana ezobebisa bino mibali. Omonaka emoko mpo natambolaki mingi to mpo nasalaki ni rien choix, mpo nasalaki ni rien kebongo ozobeta bato ebele komakata nazwa babiso naotoka makasi. Bino boyebekele na tozala mwasi nango moke na tozala na mwasi na ngai nabeti beti alaki na suka, obeti ye te papa kuna emo ozodérange aza na moto akobeti mwasi te. Emoko eza signification ya faiblesse ya mwasi, faut que no batraite moko wana aya baotraite wango esili ndo ye omeki mwasi wi nasali moko omona changement. Eloko nga na oloba no opesanga raison un jour, ata lelo tata mibito bafi ya nao na yande na Alba Congo TV, ye nde apesaki nga vraiment éducation mpo wana eza chaîne ya biso. Bolanda, bolanda, boyoka mambo ya bien oyo ebima na kati, sans oublier mon PDG Ali Maimuna. Bino mo botalaka mambo asala na bachaîne, bino mo boyebi bafille ya mabe bazalaka te. Biso nyonso toa classe, toa kitoko, tolataka bien, motu te oyo ayaki ntango ekoli avimi na alma rien. Biso nyonso toa bien, tosalaka mambo ya bien. Kende otraite hémorroïde na yo, komona emoro na yo, kende otraite yango, opesanga raison papa. Soki omoni otraite yango akozi mwasi, omeki ye, omona changement mosatike wi nga mpo nakoma oyoka meke oyo na nadoyoka liboso eza yango to mpe nadoyoka mosusu eza yango te. Ama bino mpe basi bomonaki na mwa mobali nango oyo nalingaka mingi, nazala na azokoka te, ozotika mobali bongo eza mabe. Yo motuna elo nini esima te, eloni ça ne va pas. Okeba bamama wana bakisa bokoko, bapapa bakisa bokoko, bazoyebisa bango mobali nanga nde eza boye te. Mosusu tomatini kaka na mbetu 2 secondes pamba pwa abwaki to so tobazini kaka komolela mokongo mpasi. Bamama na bakisi bakopesa yo, bakopesa bakisi ta mosusu ya mbaka, ta mosusu ya omela batangawisi, bayebi bayebaki mpe so opesa balolandela ekire mpo linga mobali mosu olinga ye te, olandela ekire te, obandi olandela ekire, omele na ntongo, omele na pokwa, omele na pokwa, une semaine ebele azongi mobali akoki kokomisa esika yolinga na place okenda koluka mobali mosusu, bakomisa esika okuna. So olingi mobali moko kosala wana, yo mpe papa oyo omoni que ça ne va pas, yo mokende luka bango po mobali nde makambo wana. Koso eza mobali, oza mobali, eza makambo. Wana oza na mobali te, waka moninga na ngai nde baninga nde bapede bakendaka nde ya bango na nzela ndenge wana. Biso mobali nde makambo wana, ntango moki oko mobali osala makambo wana, mabambongo na nsima oyo makasi balingaka te, balingaka bongo na rien. Mwasi oyo alingo na mbongo na yo, ekoza koza mbongo te, ma olingo kaka mpo eloko wana moza mbongo te. Mwasi osali linga yo lelo ya liboso no yango wana, no nde evandisanga fidelité yango wana. So oza yango te, fidelité zero. Nakokosa te, papa na ngai, nayebi ke bolandanga monde entier, monde entier, pays nyonso bolandanga. Nayebi oyo eza humble serviteur na bino Dibora Etinda la Casseur de Chaud. Nalobaka vérité, poso nalobi vérité te ama plein naotya bino mes frères. Sali Buka, ma sœur Propre Lilia Bakeza, Mama Jili Maboko Banke, Solange Nde Makambo, Marcel Bateros Kilabi, Grâce Muteke, bino nde makambo. Sans oublier mama nanga Odia 5 étoiles du patron, yo moyebi mama nanga Saif a biso ma plein. Sans oublier nga kuna na elo te, bolanda biso mingi na Alma Congo TV, chaîne moko préféré, bosabone nango massivement. Nayebisa bino, nga naza eloko te, bino nde bosalanga nazala. Eza ngai, votre humble serviteur de Borefida la Casseur de Chaud. Émission na biso oyo nga alobi yango wana nde eza ya vérité. Papa, so oyoki conseil na nga te, ah, ma plein mpo na yo, ma plein vraiment. Omonaka mosu ozali na elobi na okokani na mobali mosusu, okangani na baya message mosusu na bandima mosusu ebenga ye po komiseke esika alinga te. So banzi okomisa, omona banimero wana nyonso komotya bango sikelewi mosika na ye. Soko mokomisa ye, papa, komisa mwasi esika alingaka, etraite bongo na yo faiblesse sexuelle, etraite yango nyonso wana. Boyeba ndenge osalela yango, mpo bino nde makambo. Sa bino mpe biso mpe tovivre te. Boyeba ndenge otraite bamaladi eza banzoto na bino. Nakomi suka émission na ngai. Esali Bokama Cordon Jumi et surtout et mon PDG Ali Malimona, yo nde makambo. PDG, nayebi kelo namona te, nazwa chance toujours ya omona yo parce que tu es mon PDG que j'aime beaucoup. Bayo.